Ouais. Mbote na bino, mbote bandeko tu bozolanda nga na heure oyo. Nasepeli mingi kokutana na bino lisusu mokolo ya lelo mpona baanalyse. Ndenge kaka tolobaka, oyo eza Junior Longunjo Chakulenda Taka de Pointe. Ouais. Oyo ayebi ayebi, oyo ayebi te ayebi te. Lelo vraiment sujet na ye nango ya analyse eza kaka moko. En tout cas, bana Kini, bana Poto, monde entier, naza na regret. Regret eza nini? Ce qui se passe dans mon pays, le Congo, na makambo ya miziki. Nazoyeba te éthique journalistique eza wapi, déontologie eke wapi. Je m'adresse trop na bandeko nanga bajournaliste bawa na Kini, bawa na Congo plutôt. Comment se fait-il bozwi temps ya kotanga baclasse, bamisusu balicencié, bamisusu bagradué, pour servir une seule personne? Et puis moto yango wana akopesa bino ni boulot, akopesa bino ni mbongo malongo bokosombela ata lupango, mais pour détruire un autre. Tandis que mosala journaliste, biso tu toyebi yango, un journaliste azalaka na tendance te. Un journaliste, makambo akoloba na télévision, il faut vérifier yango na source. Un journaliste, ntango balobaka na bino ba cinq questions, quand, qui, où, comment, où, biloko wana tu batangisaka bino na baifasiki na bino otangaka kuna, eza po boya kosalela yango Fally. Moi, je ne comprends pas, mes jeunes frères. Napesaka bajournaliste ya respect makasi. Moi, je ne le suis pas. Moi, je suis un présentateur des émissions, mais bokomopesanga mpasi. Naotala journaliste ya monene lokwa Nati Lokole, naotala bato lokwa ba Vincent Chilise, et j'étais même étonné omona lokwa moto lokwa Noela Madinga oye kosala analyse tout simplement kaka po bokitisa artiste na bino mosusu ya mboka oyo ayembaka kutu danger koleka Ferre Gola na se. En tout cas, soki naye boye, bobenganga, soki bokobenga ngai moto ya Ferre, mais naza moto ya Ferre te. Ngai nazalaka na parti pris te. Namoni ke ça n'est de trop avec nos chronifuati, bajournaliste fuati oyo baa na Congo. Vous avez suivi vos études universitaires seulement pour défendre, pour parler des les mensonges d'une seule personne. Eza bien te. Ferre asali bino nini? Tomonaki ere basérie ya bapolémique ya Papa Chéri JB Mpiana na Wera. Ozomona mpenza ke Papa Chéri aza na bato na ye, Wera aa na bato na ye, epe esukaki wana. Oyo ya bino, soki bawa, soki banini, nayebi biso bawar, soki bawar nini babengaka bino wana, bosali arme na bino mobimba kaka mpo bomonaka kaka mabe ya Ferre. Toboyi te, eza point de vue na bino. Bosepelaka na Fally, c'est bien, bosepela na ye, mais eza te bosepela na Fally au détriment ya Ferre. Likambo nyonso Ferre osala eza mabe. Boexcuser nga, Ferre so ake toilette, mabe. Donc Fally nde asalaka toilette te. Ferre alati elamba boye, critique. Ferre ayema nzembo, critique. Abeta concert, eloko nini oyo Ferre asala nano esalema na mokili te? Ake kobeta awa na Côte d'Ivoire, concert eraté par rapport à baraison apesaki. Ale ekomi sujet. Ken Piana aya aloba ya ye mabe, banowela Madinga, baoyo okomona bango banani, Vincent Toulouse na oyo ya mwasi mosusu wana. Ce n'est pas normal. Ferre aposta ata photo, c'est tout un problème. Faut bofinga diambe ya diambe, bango amela yango etali bino. Ferre ebetaka misiki kitoko. Moi, je suis là pour défendre les valeurs. Ata nde naoloba boye, bato bamayele bacomprendre ke on défend les valeurs. Artiste ya kitoko azoyemba lokwa na voix moko mélancolique lokwa Ferre. Bokosepela te boa na musicien bongo na Congo. Même si bokosepela na 100% te, mais ata mwa 40% bosepela na ye quand même, bravo, esalaka mwa bien. Bino nyonso oyo Ferre kosala eza mabe, nyonso mwana mai ya kosala eza mabe, ya bien ezalaka te. Eza nini juste? Twala bato ko. Comment pouvez-vous permettre ya kosala na artiste monene lokola Ferre? Ferre aza ye moko te. Bokasa te soki bino boswaka bacaméra, bamicro, botambwisanga mpo bokasa kwa Ferre. Ferre aza ye moko te, Ferre aza na bato, Ferre aza na bato. Donc détrompez-vous, bato na ye baza, me bakose respecter. Bino lokwa bose respectaka te, mosala na bino kaka kobima, koloba na n'importe quoi, kofinga. Ferre aza na bana, aza na mwasi. Koleka na TV, oyo tilapia, oyo monoko monene, oyo diamber, oyo papa. Ata bino tozala quand même na estime de soi. Asali bino nini? Tokoyoka bino lisusu, naotikala te, toza ebele, toyoka bino lisusu. Bocontinuer suna makambo wana. Moto lokola Robino ata na chat moko te sur le terrain oyo ebetaka, aokende amanquer Ferre. Botali ya bosepeli, bobeti maboko na baFally, bobeti maboko. Robino aofinga Ferre. Pasteur mosusu wana oyo elongi zika aleki aochrétien Ferre. Ken Mpiana kutu, Ken ozalaka propre te, osali te. Ken d'ailleurs ya kotala kaka na télévision boye, tisa mal, tisa mauvais, hein, Ken. Donc yo vandi na yo, donc sujet émission na yo komi affaire. Nalandaki yo na soki Denis Lesi wana, otuni baquestion, olotuni baquestion na émission na bino, yo otuni kaka baquestion oyo baconcert wana ebetaki te. Donc sujet na baquestion na basujet na bino ya baémission ekomaka makambo affaire. Vous n'avez pas d'autre chose à faire? Mosala yango boyekola ya journalisme yango wana. Bamusicien baza ebele, bosala baanalyse na bango. Fally wana, c'est aussi un impoli. Namona azomanquer baquestionnaire ya Papa Chéri, bazotuna ye baquestion mpona Papa Chéri, azotala bamonte banini, abenge soki tatumbwa nana aloba yango problème. Fally kaka kotali boye, faux mutu, faux face. Nafingi ete ke faux face na ndenge ke akitoko, c'est un bel homme, mais na kotali kaka boye, omonaka mutu oyo amutu ya boyini, ayinaka, alingaka bato te. Comment se fait-il, un grand pays lokola Congo boye, olingi ozalaka yo moko? Détrompe-toi. Et puis je suis sûr, bato nyonso balekaka na télévision, yo moto otindaka bango. Fally Ipupa, yo moto otindaka bango, parce que la seule personne oyo akokata hémorragie ya mafinga à l'égard ya ndeko na yo mpe bobeta na ye mouvement moko, Ferre Gola, eza yo moto okokata hémorragie wana. Passez à la télé, faites de bonnes analyses. Elongo epa bajournaliste, ekiti ti epa bawari nini, soki bawari nani, soki bawari na, je sais pas moi comment bobengaka bango wana, kombango kutu mpe ya kitoko te. Faites très attention. Lelo nasuki nanu awa, mais nakoyela bino lisusu. Ferre, c'est un grand chanteur, il est beau, il chante bien. Il faut topesa valeur na ye oyo elongo bani etant que grand chanteur. Fally, yo kuna na Cameroun, moninga conseil eza annulé, olokompati na moninga, yo ozobani ojasse mort. Lobi nango baKen Mpiana baye bakomobenga Ferre jassier. Tu vois que c'est toi qui est à la base ya makambo tout. Fally, soki Fally, soki oza danger, on ne refuse pas, oza danger. Mais ki danger yango epa mwasi na yo na bana na yo na bato na yo, ce n'est pas danger chez tout le monde. Neti nga nde na boye, depuis na banda mpe émission yango na Congo boye, esi bomonanga place naloki na yamba ata Fally to musicien. Bamusicien kutu bayebani te. Nayebi ata musicien moko te na nini, soki na Jet Set, orchestre noko mo ezala nini. Bon, na orchestre Fally nayebi mutu te, omoi kaka ye moko. Mais ye mpe nakoyambe te parce qu'il est orgueilleux. Nasuki na bino na wana. Je suis si prochainement nakoyela bino lisusu. Bocontinue kaka na bameme comportement wana ya saleté. Ken Piana, nakebisi yo. Robino, nakebisi yo. Vincent Churuz, et puis jeune na biso oyo aopesanga mawa, Mbuta Likasu, yo naoya makambo no nsima, naoya makambo no nsima.